moko buma me faut le bandé to solo là to kali solo il paraîtrait tant mon thème na yo bébé na yo chéri na yo na tanga komote mais na boka on a suka ayaka ko sala ba geste on dirait babi baninga na ba danseuse ba yakate baninga ba danseuse ba yakate oui ezaka des danseuses mibana baka ne tu peux car nous peut araneti ya moi mutu ya makasi papa wa baninga on dirait Villa Nova na ba danseuse ka yo neti moi vitesse moi makasi simbi ki te ba mso ba za na kisi yebisa bango lelo ba yeba na kisi ko na kisi ba vie mso to sala na musique et attends sur ba vie to sala bandate comprendre il y a d'autres personnes même dans l'orchestre na biso il y a d'autres personnes mona na musique soka ye appelle sa apparence mobwe na pesa musala mais tant obima ça na apparence mususu. Salut chers amis internautes na baladino surtout ya Béton TV na ba fan tout ya Nancy Bunke de la lion de la presse congolaise babi fissa rankin sa matata sans problème hein babi malgré confinement mais to saka musala pour non sepesa ba fan na biso balobi lelo na ba na obwaka mutute na saka musala hein babi lelo to zana ye moko la patrona nga bien que la patrona fille simple fille rankin peka lokwa nga peka mwana e babilo tozana mami Brenda na boka bino suka na bikeda ba fana nga balinga na boka bango po sala bango be babilo to panza teke na ye moko mukolo site toi déjà na kata résidence na e mboza na pesa adresse jamais pour boluke esimba te toi na kata résidence ni bino bo senti kaka toi na kata palais na e tu penses que na kata parler na Joël Mola bonjour na malgré ba binzo to ça bien tabi au corona mais corona te bin bo benga ambulance ka Joël Mola simba te toza kati ya résidence ya mami Brenda nga binga ki mami Brenda la femme légitime ya papa Christian Bobo roi Salomon et à la bouteille na moi il y a trop tard d'ailleurs papa ici déjà bonjour mami bonjour tante Nancy. Et ara timide tu vas pousser na fimbele tera bonjour yesi bo obina no ndeni no bonjour apa mo sentir yesi o za timide obina no ndeni no ma mso ya kana podium wo mu la ta ko kanite obina no ndeni disco sige yo ne to ka ke badwa badanser avant matana podium famille mo di amba mo whisky et la musaï na Villa Nova bokenda no bon ti nanzimite no pe na mona na ngate net na prendre ngamuku non bana pe bana muta mila bloc wana muta sala makambo wana bana kaka kono bo on dirait danseuse te on dirait ndenge nini te c'est que nous en on nino ndaku kaka principe respect de soi et tout voilà. Merci beaucoup mami to peta na moi parcours nous mutier nditi orchestre o ebimisa o eza Villa Nova to orchestre o sala penake baye balelo Brenda o matapena podium na miso bato belé eza Villa Nova. Bon Villa Nova bato belé baye binga na Villa Nova mais mususu pe baye binga pe na place pe na leka mais belé de Villa Nova ni mti bimisi ngai à part Villa Nova leka so leka pas faire rigola le padre ou mela pe ko ouais na umelaka na salaka ba de 2009 à 2013 donc au bandaka na kuna pour que Villa Nova ouais na bandaka kuna et puis après on a dit na ke Villa Nova donc na ye Villa Nova kuna babimisa ko obimaka te c'est que kuna bando bina pena makasi te yango ko kaka no kuna te o esco Villa Nova po ye ko la pena ko kata luketu bientôt za ya makila so non na ebo bina te c'est que na Villa Nova pe benga bazwanga te donc ye ko li na Villa Nova to bandako déjà pas les padres na botama déjà na ko bina na ba majorité na l'église na ba ni ba fille d'honneur na bina na église catholique mais na umela raté na umende na kubina ba mariage fille d'honneur après on ande na comme danseuse mami Brenda fiancée mariée to bientôt là pipi ponga la yebina nga mais faut lo bala ba fan nga suba ye bali susu talaka Béton TV balinga moi vérité lo kuta te ko finga te biso sala kam sala to tanga pe ka ba kombo c'est canaille. Oh, d'assister, il faut tika. Non, tika peut bientôt sonza ma pesi grâce et puis bateau ba yebinga ba yebi na bateau ba yebinga tino baka cœur occupé n'insiste pas. Donc voilà. Boyo qui est bon insister te. Bon insister te azo occupé mami. Siko ndongo zo équipe oza occupé bon pardon.
bato mosusu nde balobaka o badanseuse barabandumba badanseuse nde batikaka banzoto na bango bo badanseuse bandumba badanseuse akofa na libala te babilo moko bongo ogéra yango ndeni. Bon, premièrement non tant que badanseuse afa na libala te bon nayebi te po preuve ezanga moko na danseuse mais nafa na libala comment naza danseuse mais naza mariée comme je peux dire. Donc naza mariée bientôt là ma mutezo aussi nango mais naza mariée mais nazo inayebi comment gérer. Donc na osangisa vie privée na musala nanga te. Donc tout eza na air nango eza pe na jour nango ndi na classe. Donc voilà na gérant bien parce que moi ça gère tout donc moi ça gère tout moi ça dans loko elekela kete. Donc voilà o eza ki na c à part o eza nzambe tom soko aro salelo mobile ke mayele no mais o eza c awa moi nzambe pesa so moi pouvoir mobile bo moi si akoyeba comment gérer ya ko bomba pe makambu et tout voilà. Donc voilà nous mona na mami bon comprendre non bengi mami po ndi patron nanga na travailler ndi scopa na fona ke na kana ninga ki mami bongo nenga tuna question mo bo siko yebisanga to ka li solo mo bo po mo ko buma me fo lo bande to solo la to ka li solo mo il paraîtrait tangu motema na yo bébé na yo chéri na yo na tanga komote mais na oboka ngona suka ayaka kusala ba geste on dirait babi baninga na ba danseuse bayaka te. Baninga wa danseuse bayaka te. Oui, babi baninga no ba danseuse bayaka te, c'est que bayoka zuwa otondeni. Non, bayaka Clémence ayaka, Balenciaga et puis ex danseuse Nsomba ayaka. Ba misusu bazaki te, bazaki na voyage, bazaki na Côte d'Ivoire. Merveille, siko merveille to bandeni, pas azaka na Côte d'Ivoire. Ouais, azaka en Côte d'Ivoire, azaka en Kinte. Pourquoi ça fa na biso ni po ba misusu ba loba yo na merveille neti simbra raté po alinga neti gara. Akonza eta ke chef ten yaza chef ten na groupe a memang oti libanda babineti yo na epena kurele kakate neti yo kaka neti ka neti komo pena na lobi bon o ba fan ngala bat na soya na ngala mutabate be na ba fan ngala ese bango le no yamba yemuko ba esinga ningo yamba yemuko to yo kabe koke ye na ye neti kurana mai neti nini batu ba yeba ka mingi neti fan ayeba ka makambo tom suba mo ba kolu misala ba yebi yango te fan na makamni pesa kinda yo kirango be moi je sais pas merveille yaza to bina na place morosco soit ngana ko jalouser to yo jalouser ngana nini po mutu na mutu azana makamne yaza poste na akiparango tu vois ngapi na zana makamna nga o ezape tom su hors musique. Donc merveille ko ta vie privée na ngati au moins que pona musala oui mais vie privée na nga non. Donc non na ça ba fan ba lo ba mingi makambo eza réel au lieu que ba lo ba makambo place ba kinda ko yo kilango bon ngana ko ba ngana tambola ngate bon place ba yo kilango ngapi na yebite po makambo ebimaka kaka place ebimelaka e bana kana bateau place bazalaka ndi place bazwa kango bon ngate monga tronda ku na yebite mais ceux qui za bongo ba fan ba lo ba ma eza réel po ngana yebite en soir na yebite. Donc voilà namoni réponse monte na coupe ça ouais kende au delà où sauter za na se dans na monte ba lo ba makambo isa solo oyo ngana yo kité na roloba te ngana ebike non toza groupe moko ranking basala ngona groupe mususu et non que pes binus boza. Donc on a coupé sa réponse en wana na yo kangote. Merci beaucoup mami ba fan bolandi do yena merveille problème ezate aza juste chef ten ba sala ka musali sika moko mami ba na yamba danseuse mona kotanga communauté abina pe na ba orchestre oya minene neti auta quartier latin aibisanga na tuninga po nini olinga suko bina te abina ninga ko bina te po ba président bo exigenga po na bo limisanga po na terme ba président ba ninga ko coucher mingi na ba danseuse na ebité Villa Nova et qui n'a pas bon autobineza moto comme on peut kitoko boné ti bébé boy to ebité bino bon auto bon te te biso bon te au côté la Villa Nova makasi mais biso to loka nani mo boy abimaka nani mo boy kuna nani yango nani abimaka nani mo boy na loba soko ebi po kana ebi yango te oyo longolo musapa mala bombi po la ngala panza na bombi mami siko yebisanga tangu papa alinga kiyo po to yebikaka na mobali tango bolingo zaka na ya deux personnes mais na ba famille to monaka makambo moko ka yaka na belle famille na yo
ils ont bamsou ba déclarer pour bamsou ba monaka ba mona danseuse boy est-ce que na bango nyos tout besoin na bien bon terme problème ils a raté bon na mokili ceux qui au côté placement boy so baza 100 donc ko penser même pas que 100 na nyos ba linga et ça rappelle na misusu ba oboya yo tom su pas majorité ba ko boya yo minimum ba lingi yo musu pe tom susu en majorité ba ko linga yo minimum pe ba boyo donc ils ont ka bon parce que tu as kana mabena malamu so place mabe ezate c'est que malamu eza place malamu ezate place pour place pe malamu eza mabe pe za la ka pimbini ko ba bunda kati baluka oyo gagner oyo perdre mais ngana yebi ke non balinganga mais ba op balinganga pete baza pona ko bateka bango tu balinganga non donc place mabe eza malamu pe avanda ka pimbini wana donc place pe malamu eza mabe pe avanda ka wana pa luka pa kanga mo place na ye donc voilà mais tout ça biso bien en bon terme voilà. Merci beaucoup mami siko na tozongi siko na ki danser pour mingi na okanga makawa na bafana okanga makawa na Villa Nova ba yebisi biso bon ba danser c'est orchestre nous sauter mais biso bafana ngamsu pour ba question pene ya ki e ba uti ba Londres mingi yesa États-Unis des places moté maman me fanda ba question ya ki na ba ozana lu ba mena lu ba na suka ba question pene uti kuna ba bi ba danser mingi na Villa Nova mona ti baza makam papa mingi baza ba lesbienne mami panza non teke ba bi mingi ba danser Villa Nova balingana bango na bango moko joueur la mobali moko joueur la mwasi yango mona bazala mongo boy mais neti ko mona opete boy to ebité expliquer so na panza non teke non elega non ndeni kuna Villa Nova na seki kutu non po na seki non po mukili batu baloba kaka ka baloba makambo ba mona ti baloba makambo ba mona babi Villa Nova neza na soko ke kuna bina président fa déranger so lingi président o kabalinga na ba danseuse na ba mise so ba danseuse simité ba komi ba danseuse bango na bango donc il lesbienne et réunion na Villa Nova donc ils somme yango moni so ba linga oyo boyana oyo yango mo esimba tena ba misusu po so zo bomba o boyana ko loba vérité non d'ailleurs comme on tenait kuna ba lesbienne baza non na monate lesbienne a bombe bisonyo soto bina to za basi ce que ça na mona nga lesbienne te comment on ko loba ki na moni lesbienne na kati parce que ba vie musu to sala na musique et attends sur ba vie to sala bandate comprendre il y a d'autres personnes même dans orchestre na biso il y a d'autres personnes mona na musique soka ye apesa apparence mobwe na pesa musala mais tant obima ça na apparence mususu donc réponse na ko pesa même pas pour na Villa Nova pesa na batutu ya ba danseuse tout donc ça comme sous nanda quoi ça na apparence mususu libanda pe apparence mususu na kata musala pas na apparence mususu donc réponse on pesa ngwa parce que lesbiennes habité pe ceux qui ont bon c'est ba danseuse mususu ba sala ngo libanda obiso to habité pour muto so ta sala mabete a linga tenga na ye ba mabe ya sala autant sous na ko beta lisolo tant que ma bena musu na za non na olinga pete muninga na nga musu sa ye ba autant so panzanga sango donc voilà on a pesa réponse ngwa pour na moni lesbienne na katité donc mokili nde eloba bato lo bango bongo mingi za bato batambola trop pour ce ko tambola trop te oyeba pe makampe te muso ba oza en retard à vie muso so mona tambola trop aza ko apprendre pe trop pe azo yoka pe trop ezo le kalibanda par rapport à mutana katsandako donc voilà. Merci beaucoup pour la réponse. Jusqu'au eloko nini oyo ovandra pena so vanjobi eloko so le longa Brenda l'écart des points d'interrogation dans autant on a sous cabine mo bo comprendre que so na fandi pena boye eloko na zongo pona musana ngai Moscou so pour vanjobi eloko pena so na raisonner fallait pas banda ko bina moi mauvais souvenir nini ezala oyo esala yo passe mingi so vanjo raisonner bi ni na ngotinga na ko mo bina na souvenir ni ya bien ozana ozu na kati ya Villa Nova to tiena pas les pas pour mingi nde to vendre Villa Nova pour oza muto zala kati kuna elo ni nozo na Villa Nova au moni musique et puis ça biso tom selo musuta par relation hein nde biso ba danser aux na podium bongo et des fois mobali mususu tom su donc ceux qui ozaki tom su na podium te moyen pas mon ezati tom su ozaki na podium te mo so ma voiture ezati tom su peso ozaki na podium te tom su mo oye ba mboka mususu ezati omoni musique et même la biso relation on na yebi relation et ça là que ba mona yo musicien en général au mona ba mboka mususu visiter mboka mususu peso vendre pas bino tom su ba famille to bota mina oyo et ça ba famille mo tom su za bozuité
pour aimer ma biso ton suba mboko biso to lingi. Donc à travers musique ndé to visiter biloko tom sous ton suba koko na biso na ba papa et ba papa suba ba visiter en to mona raté. Donc voilà, et ça pour na bongo. Mais ba mauvais souvenir na la musique eza kaka o eswa kanga eza nde ba traiter biso ba danseuse. Donc tellement ba traiter biso ma be pour na nga na mona ngo eza mauvais souvenir na ngati ata na ndé na tika bina bongo ndé na tika bina bongo na comme est-ce que ceux qui tombent sur le cas na podium te me ba finga nga ndumba te so na le cas na podium te ba finga nga pe ndumba te na finga mandumba pour na téléma na podium de ba finga nga ndumba. Donc voilà, je peux libala pour te mettre na podium quand on a lobby bongo na tchaki na libala na tchina ba mituka na tchina ba voyage na kat pour muto surtout na musique muto surtout musique aza na chance tombe sur ya voyage te muto mso mo aza na musique muto mso mo pa a pesa makambu na ba voyage ya so muto mso mo nya apparaître ka boye libala mo canon muto mso apparaître ka tombe sur voiture mo beton sous ba donc génération ba dako ba koko na bango ti boye non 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 pour na ngate on pour na biso tout, tu vois. Donc et ça pour na bongo donc musique et la batunyo so tout ndenge moroti. Donc et monsieur elo stabilité mo na vie monsieur pour mon sala azo pesa donc c'est-à-dire à voyager ça m'a metom sous ma ela ko za stable na azana ngoti monsieur pour moi que non na voyager na ngate mais na yebi que non so na moi 100 francs na ngabo fona lukana s'organiser pour na za na respect ba respecter ngai moni donc musique eza et ya ndenge moroti na batunyoso do ya ndenge moroti donc muto a voyager muto atikali ko ki la muto a voyager mutema pasté neti yondi ba ko yo ki lo po to mona neti na villa nova reza kadi danseuse mutbara na bakar neti yo pe car no pe zara neti ya moi mutu ya makasi papa wa baninga on dit villa nova na ba danseuse car yo neti moi vitesse moi makasi simbi ki te bamso ba zara na kisi yebisa ba ngolo ba ye na kisi ko na kisi simbi la kisi on na point noté na ko babi point noir ka kuna ne ba OK le po na to total pena na bo le ba te o po ka za ya yete no beta pena li solo o eza vrai na villa nova neti na ba danser yo neti moi vitesse eza moi makasi o simbi wa pour l'accès ba ninga te bino ba bozara bino se sika moko kisi na nga kisi sa ba ngolelo kisi na ngai eza ka mo so fungo li bible obi ya Jérémie na benga ta ya dans ce qui ka no fungo li bible lu ki ka Jérémie 33:3 donc invocation na ngani sur kisi na ngai utana 4 donc naza vraiment na kisi kande ba lo bakanize solo mais na ndenga Jérémie 33:3 siko. Merci beaucoup. Ya zane mutalo sambo ba danseuse batanga bi boyo ka ba verset o ngamo kutu na yebi na te. Bon mami toke musika te to comme na biso pe ko chiter vers la fin talagara to tambola selon ngonga mami siko na tuna question moko ndenge obina ka bongo poza danseuse oza na orchestre o yebani e mundu ngotikara libumu e mama mipenda papa emonana papa agera ngonde moi zuwa te moi mipenda na pembe ne emonana poza pembe moi mipenda na pembe ne emonana e mundu obetaka ba biloko wana esala ndeni papa ndima na ebongo to ndeni ansima po elo liboso na bolingo sa confiance so to confiance te meto boya na kala po bato basema ba trouble na relation ngana bazana bango ba ebele ti lelo kutu batika na bango pata tu na tiko bina ba continuer kaka pour place lumière eza diable pa ya kapwa tenter ayebi ke moyen na fanda mo place mona lumière te mais fona sana za pe moi pembeni pour nga peso na monika mutaza distrait ngana saini na koti donc ngani to za distrait te to ana na confiance elo ka liboso et puis atala a kosola sola na ngai poto koma neti lelo boya comprendre elo mo kati na ngai ndelo ko sala yeke ataba lobi na bango na una ba ko batika te ba continuer na bango bozala amenacer na mo bolingo na bino ba makama mike mo ba dérangement ezala ka ba bilobela ba ba koloba kutu boye ezala na ngoti ebele kutu longa nango déjà po yo kisino de jeu lobby ba kuna ko koloba versa ngote na longa ngokara bonzambe. Voilà. Merci beaucoup. Moi, pour dire que vous préparez déjà libala nous bientôt. La ponga dana mona déjà na alliance. Mais tu kala na mona déjà occupé. Siko ndi sko o bala boy. O continue ka musique to o tika. O tika ta yo moko. Et donc on est
anoana on l'attend déjà eloko wana donc soko zwa ngo tchango na podium au PC non valeur parce que on est non ou accomplir non commandement nzambe donc c'est-à-dire tant on l'a ti yango ya ko sali lien kutina mobile te c'est-à-dire au CP di sinzambe amuke témoin parmi 10 commandements na ngamo elo mona tchana mono accomplir yango malgré nous so te ponzambe bi que tous so ba saint to ba parfaité ayebi que nako ko ça tombe sur 10 nako ko ça tombe sur 7 wana déjà au dépassé da 3 wana c'est-à-dire naza moi considéré donc peine na ngezande moteur muto à accomplir ka moko donc voilà na rubi na souti na binati wana kutata ndenge na tana ndoto so na lali na loti ndoto na bina na sutu kama be tango gena sa maestro président des abwenga déjà na zumwa tango yoka kisango ya libala pour déjà bossa déjà première pas déjà père déjà na famille yebana déjà tango maestro yoka bongo réponse ni apesa que non za mwana obali na kata Villa Nova ouais donc ACP la makasi ACP la po kotala parmi bana nae moko sali fierté na fierté do APC fier étant que après ça deuxième papa ya papa ayoka souci te po tika trop tina ndo beta ba biloko bon mutu pas remplacer ki bo mutu pas zate ba o merveille bina nyo so c'est que mutu ndo beta biloko bino na bino bu ton abi que mutu remplacer loko mutu zate pourquoi merveille azana bineli nae asana ndenge ne Elliot ane bine nae Elliot soka longwe batunyo so fa ba ke Elliot a longwe po elibele biloko Elliot a sala na podium ezate muto sala ngata pato so ngamia sa eloko Elliot a sala no sala ngoka lokwa ye moti donc ngapi nza batana za susute ata ba obina na bango mais tom so ba biloko msunga zala na ngo ba ko sala ngota ta o sala na ye mais au sala ngo lokwa ngate mais batu tout tellement ba sala msala bien po so boze ebele moko longwe bo kunda trou na e facile. Mais ils ont Babylone sous ces anakats wana oyo ya salaka et no manquer parce que tant fana ka uvanda la yebi que tant sous mutu mutasala ngwendalo ba poste na yo wa kutu na podium na yeba kutu na ko bamba na ngande na lingi mais na bamba sko ya propre na yo ka capacité donc tant sala bu ndalo bouge zati mutasala eloko wana mais tant sous mutu musu pas sali nango neti koba balancer kanda sala koba na wana solo bansaka tom soit zati soit moi ndé mon zo te déranger soit à vendre tom soit ndak moi congé soit moi suspension des alaka ngata na podium na sali koba est-ce que bike non ça on va le balancer gâté non ça on mais na robina na koba mais na ko sala ngo lokola yete ezaka soit faut sala ngo koleka soit faut sala ngo pe mabe koleka mais tant ko sala ngo koleka mais ato bisa ngo koleka mais ya ki balancer ga siko ndé zati donc ça lorsqu'on a eu au salon on mena qui brenda siko donc c'est-à-dire bato ba mesana qui balanceaga au longoli no ango mais bato ba sepela nango na balanceaga donc c'est pareil na biso tout et le collet ça sala tom sunga na sala ngo mais tom sunga sala on qui eliotité au salon le on a sala mais na ki nga brenda te na ki yo siko donc c'est ça. Merci beaucoup mami. Na groupe na binondi bozara groupe ba danser wana oza ngo question suka avant opesa mo bambote na poto ko mo chiti na biso vers la fin na groupe na binondi so ndi bozara ba danser nini pena oyo na e makila pene tout en ravement bozara bien bozara bon terme depuis au côté Villa Nova ngai bina za bien mutu nyonso à part ka mutema mutu nde sanduko le bata rouge à lèvres na yebi ke na sala bien na mutu tout longa na pe boto panza teke non na yebi ke biso nyonso to zala bien. Tous en bien mais tous battu en plus de ça tous basi donc réponse clé tous battu tous basi et puis tous na mitema oza kana na kitalatala te vous comprenez na yebi ke ngana sola na bien mais tom so calculer la ngamo lo mobe ngana yebi te jalousie ya makolo yo ya na mutuka tom so ngai pe na calculer ko lo mobe yo yebi te yo ko za mutuka soit oza na vitesse ko le kangai mais tant que yo ngai na zo jalouser yo mais na solisa ko yo yebité ou ça tu yo peut tant zo jalouser ngai mais to se ki saka na ste kana yo ko yebité ngape na yebité ke yo c'est-à-dire to yebanité ke ba oza na kata mitema donc motema eza mutu ye moko na nzambi na ye ngana yebike na ka tanti na si bonjour mais tom sur te sanga bonjour bonda c'est opesa ngape mbote eza la kanango mais na se ki si yo ou soit on a yeba ke yo zakane lo na fona ko pa mutu susu otom su yo zalaka na bien
alors muto za ka ne bien so na oki ke tom susu ayibisa ke non et nansi kuta sala aloba no binga ke bozala ne be bobeta na kat automatiquement fona mona ngwiza vrai kende na ntandina ni fu alobi bose ke pena na ntina sa loba kiamu so pena bina nazara ata vrai na pena yebise te petit na ko bongo pepe yo poye ba pete ke na kanila ko donc ngana yebi ke tozala bien biso tout ba villageois tout tozala bien à part motema ya mutu donc réponse na nga yango na yango na kitata tem ki na peso bonjour na moni oyo olobi na katsa motema na te donc yo moko na nzambe ndi oyebi nzamba yebi oyo olobi na katsa motema pona nga buso tinga ona bina katsa motema pona yo donc eza bongo motema nde sanduku mais toza bien Elliot Balenciaga Clémence Merveille Chancellerie biso tout même atana ba oba longwa to za ba ser to solo laka ata musique za na ngona ba biso ba na ngomo bina TV to za mso mo moi jar pona TV mutu mso mo tom super bina ne ma ben si danseuse mais ya lobika ye inde top pas bamba na makazi mso sala bo mais mutu mutane bine linet mutu mutane ndinga pesi la magasi nga na vanda nga kungu na vanda nga vanda kana nga kaka na kenda kana nga musika te na vanda ka beta chef na 3 jours mokonza vanda chef 3 jours bambote na o do isa ka ndalo mo brenda lo mokonza vanda nga na zana nga bungu elota ne bine na muto so tane bine linae do pona nga na ba ke biso tout au sam sala bien na ko ba te nga na leke Elliot na ko ba te nga na leki Balenciaga na leki te ko ba sa kana lo mususu abeti pe mukile betele pe maboko tom sunga mo pe mi mona danger ko ba beti nga maboko te mais bansa mtu mo kai bobina te ma bin donc mutu apesa o ya zana ngo so ko apporter 3 plus kayo so qui peut apporter 1 plus essentiel n'apporter to pesi 3 plus non apesi moi 1 plus na nga pe na apporter pour ba beti nga maboko nga pe na za batu nga ba sepela na ngai donc eza bon muta ko kana nyonso azate plus nga na mona danger eza no mo plus na ke plus na mi moni nga danger ok ka bato no ba bonga na danger ba yebi ke na danger ti na iloti mais tema ke ngai na bika ka ngai ba ko apuye ngai mettons na okende ami mona ka penza ka za danger za bongo de peso zo mi la ki sa tika bato nde ba lobeza bongo ke yo osala ke bato ba lobeza bongo tinga na lobanga na bina na ka bien c'est ça que ça t'a toi ba 100 personnes na rep ata 2 personnes betenga maboko déjà na soulager na moins que déjà na bini bien na olinga ka te bato tout ba betama po muto so to sepela ka na mutu te donc voilà. Merci beaucoup mami to comme na biso déjà na fin wani raté moi ba moti na ba ebayo mingi na belle famille na ba o ndeti ba sala ka neti ba tele mais donc est-ce qu'il faut là que ça bango ke olinga bango moi ba moti na bango ba moti na père po wana déjà nzambe déjà kangi muto fongola zate de faut opesa ba moti na bango na belle famille na père na ba ebayo tout mingi na belle famille l'autre zawa place ndo lobino wana na pesa bato ba wana ba mona ke yolinga bango ba o basala disi kuma ko mi po bazanga na bango te bazanga na bango te mo mbote na pesa bango ka mbote tanka ko mo pe bango ka mbote so na lobisi ko bongo tom sumu to mo Brenda timbela ngaye de bolingo dati ngasi ko na linga place na zate na biko linga no ngati na linga te na o mona ke ngana biko linga ngate mais ngai non, on continue toujours aux anabatu tout cas bien. Pour ne vivra pas na biso, ne vivra na musique, ne vivra na ndaku nanga, na entourage nanga, ne vivra pas na belle famille. Donc exactement na ça hypocrite te, na ça nanga danseuse, batu surtout ba olinga ba onga te. Comprendre? Mais nebi que naza bien na mututu donc c'est ko tanga ba komo ba linga ngati wande sko te pas mutu muzo comprendre ka sala on a cessé menga sa timbela to pesi belle famille mbote to pesi batu nyoso mbote ye mosko azo pesa bino mbote na ba etu ba linga ka na ba pe bo linga ka ete ba mbote ka ndenge za la poto comme na biso pe na suka to pandi teke asolo likitoko bo comprendre que mutu et sala danseuse babi la parents trompe yon to mona ka ndebo mona ka mtatiki nzoto so ndenge ni mais pour ça la pemeni po ye ba comment na eboy timide na habité so ndeni ba ebayo mo bambote kandi zala
espace c'est belé eh tika na mukie mais tellement yo mo mukolo bo panzaka teke mais bon mitema be que pina paji opinga minti mukie ngai te Joël mola mta diriger caméra kuna paji zana nga gentil please de la pesi anglais déjà vous sentir ha vous que non to que non ka bon eza nzambe muta simbi muta bouger zate. OK la pesi mbote na belle famille na tout na tonton na linga mingi Chocho Alphonse Bobo babi abibe nga enjoy man wana yebu tumutavanda kana temps cérémonie donc voilà na pesi mbote pa ya maloko bébé na ndoko ko to tawa tunelongi te boy ko to ko kate tanga na fixer regarde ko kana ete pesa mbote ya caméra na sanga tala bui mais na obeti karapo na ko tawa te to ko tana robe wana mais ça non ka bon mais ça non déjà on est bleu on zamba opesa sima donc on a bi essayer mais ba accomplissement na ngoisa après le confinement na pesi mbote pa ba villageois tout na ba villageois tout ba dirigeant biso so présazate bureau et tout voilà na pesi mbote na pas Christian Bobo les rois Salomon hein babi mais c'est béton na pesi mbote na pas Ken Mosengo papa social l'homme à la quoi à la Mercedes 2 na bossa malgré ça comme on a WhatsApp et puis après simbote pas Yannick héros après simbote nanga et pas ya Mimi Mpunga puis simbote nanga et pas ya papa nanga Ben Willy les Gabonais puissance en dollars les seuls fantômes qui sourient après simbote nanga na Yomoko mtu yambinga na chaîne après simbote papa Joe et puis na derrière caméra tout ça la nani pardon Berliv Mandeke Ramete et puis na pesi mbote na base na ngai base longue histoire na matete ba papa miko ba sela nga base bientôt la sala moi mala fona kitawana donc voilà na pesi mbote na nga na groupe na nga les amoureux de Ndalo bouge na kati la fille des maestros na pesi mbote na ngai pas Cynthia la diva congolaise Vane Noemi Nemi Manishka Yann Bayasi Angélique Barinyama Kati Barinyama ba tout on so na pesa sima pas mbote na pas Gaucho et pas madame 3 points ye penza jamais rata si na biso bomoni ndenga solo li nalinga na loba boye libala ezaka ya batu mibale de bino batu bozo ya bino musala ya kokendeka koloba pona bolunga batu boye bango ye asala ka Facebook mobali na ye mobali na sala ka Facebook na ye talaka niveau libala bongo do yo siko muntu ozangi lukambo sala oya ka kota nuka makambo ya koloba no do esimba teza likambo nzambe déjà fongoli mutu na mutazaka na étoile na ye o nzamba tinde na mukili za concert gratuit un danseuse moko le roi danseuse te na ebite tina ni à côté la ki danseuse comme na ye bo vraiment akokani kuté akokani koloba te tantine moko gentil talaka do tinde bo mona boye donc c'est asola na bien bambote na nga pai aleki na nga propre depuis hier ça raisa yuni motemo Oliver Nzinga na ba na bois kaka ye na suki wana na lelab no fort sans rancune.